Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. C'est un garçon très malin, très malin. Mais là, je suis Massamba. Oza petit joueur, oza petit joueur, oza petit joueur. Biso tokotaka partout, nana ba numéro ya téléphone ya tous les tous les autorités oza nango. Nakoyebisa JP Massamba que ezala mbala suka na soki na nzela opesaka mbote leka oleki naza camarade na yo te comprendre nga JP Massamba en tout cas eh, biso oza ba cabinet molili makambo kosala na mboka oyebi yango te. Attention soki oye na matanga mame waso soki fola ozwa événement oke louer banini babafle banini bainstrument banini ya kolouer no malembe mais ya démarche à sans danger. Boni so makambo ya Pepe Kale oyo biloko ne fallait kotika depuis mama Pauline akufi, est ce que déjà vieux Chaka ozwi déjà kilo wana ya kotelema kokende ntina famille déjà mpo otika biloko na biloko ya Pepe Kale? Natiaki nani Pepe Masamba nalingaki tous les associations papa Masumu bazala na kati polémique te parce que kaka ntango koswanaka j'ai évité ça. Mais JP Masamba très malin, abandi kosala ba guerre, komema ba kosala ba conférence de presse parce que nga nazali chargé ya administration na communication matanga wana. Ye tepesaki événement, azosala ba conférence de presse sanga nayeba ameki kokosa bato internet oyo soi disant kosala matanga mame waso. Voilà, bonjour, bonsoir, balandi biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo, tokosala toujours mosala babi YouTube oyo, YouTube eza ya biso, TV ya bino. Omona internet, ezaki bino boleka, tandis que nga naza mpe naza kaka mpe na kozala kaka tokosala toujours mosala wana. Moni ve na ngai si ya Molex Aigle Noir motema ana la patrona, napesi ye mbote sanza lobi bato balingaka nga basalaka e Willy Musheni Etolomo Chichibola Chibola e manager privé na ngai LK Lionel Ekambi. Lelo tozali awa na ve na biso babike beleke tu azomonana te, obwakisi ye to bobebani to mpo oza ye koza kobebana azalaka sabi te. Ye azali lelo naza na ye na ve na ngai Ntiaka Nkongo. Boni ve? Yo okutaki na mosala, okota mosala vraiment ke emoni ke oyali société na biso ya droit d'auteur. Vraiment makasi. Sokoda vraiment ke yango vraiment ke ntango obengi ngai mbo yo naboyelaka yo te, so likambo ezali obengaka ngai. Vraiment merci na kisi kisombe parce que baza na grande manifestation na le 6 avril na oyo babengi na avenue 71, avenue Louise, place Stéphanie, hôtel Conrad actuel Wincher Sintenberg. Bakoma makasi bandeko topesi mama Thérèse, mama Thérèse, je crois, mama Thérèse, la femme de luxe de Paris, je crois yali wana vraiment oyo alingaka mingi mama Thérèse, présidente de femme de luxe de Paris, alingaka trop mingi. En tout cas que émission lelo vraiment on va parler beaucoup de choses parce que nga nayebi soko parce que na information bazoluka bakanga yo. Ba nayoki bato moko bakanga Leketu, oyebi yango te, abi opesi sango lokuta o bapesi 10 000 $ na matanga mome wasa. Bon, de toute façon bayebi le quasi quelque chose. Toyo kuto na Sokoda kokama na mona titi na uniforme na bango. Yo mosala nini osala no na Sokoda? Bon, nga nazali chargé ya communication na sociale. Alors oyo ezali ndako na biso, il faut vraiment soki ndako evandi, soki ndako efandi, je crois nyonso to ezongaka mpa na ngai. Ils ont pensé à sans danger, ça n'a rien à voir avec la Sokoda. Awa vraiment nazali vraiment mpona eloko evanda, surtout dernièrement oyo bamonaki baimage moko oyo pesaki ya mwana mateta azo kobunda etumba moko. Ntango mosusu ezalaka exclusivité mpa na yo, oza bunda etumba moko mpona ntango mosusu esala bato soni to na ndako. Dernièrement Soneka babenga biso, babwaka biloko libanda. Sokoda mpe kuna mpe tozalaki, babwaka biloko libanda. Alors vraiment ke pesa ya Sokoda, papa ke mwana mateta asombi lopango na kote ya Tembe na Tembe wana, je crois bakolakisa bino oyo bamonaki oyo en direct, oyo ezali maquette ya immeuble ya Sokoda. Vraiment ke malgré bachinois baza wana balingi babanda mosala te, mais vraiment kosenga ke na bakonzi bapesa batisi congolais valeur parce que likanisi oyo apesaki ya mwana mateta ezalaka te ke mpo na ye moko, mais Même soki akufi na ye, ayebaka no ya Sokoda eza na ndako na ye, neti awa to balocataire, c'est bien. En tout cas, vraiment, yango nazali awa. Mikanda surtout ezali, tout ezali, oyo ezali contrat de location, ezali ya tembe tembe wana. Vraiment que Sokoda, il faut eza ndako nango, ezala immeuble nango, ezala bahôtel, bato kofanda kuna, babureau, salle de spectacle. En tout cas, on est tous congolais. En tout cas, papa Kiamwamba Matete, en tout cas merci na likanisi wana. À part ça, nazali communicateur ya Sokoda. Il faut même baartiste baza na poto bas'affilier na Sokoda, parce que c'est là l'ignorance ezali. Nde bakozwa na SACEM to na SABAM. Non, SACEM azalaka na territoire français, SABAM eka na territoire belge. Na Kinshasa, il faut ba na Congo, c'est la Sokoda, c'est la seule nini, société oyo ezwaka badroit d'auteur na c'est la Sokoda. Lo même oza na SACEM, na SABAM, yaka s'affilier na Sokoda. Voilà, tozalaki na biso ve chaque encore moto évolue toujours. Boni so makambo ya Pepe Kale oyo, biloko ne fallait kotika depuis mama Pauline akufi, est ce que déjà vie chaque ozwi déjà kilo wana ya kotelema, kokende ntina famille déjà mpo otika biloko na biloko ya Pepe Kale? En tout cas, Michel Noka, vraiment, les candidats malheureux, les candidats malheureux, Michel Noka, vraiment que BBC Noka, vraiment, imposé compte. Bon, ils ont une polémique, parce qu'on accuse beaucoup de choses comme maman, il bandeko nga na kabola famille, mais wana eza biloko ya artiste, eza comprendre, ça n'a rien à voir na makambo oyo elekaki. Nga na osala makasi kaka ta mosusu à l'occasion ya anniversaire ya Pepe Kale, tomettre yango na lelo. Mama Poni aza su te, na kobonga biloko wana. Je crois que asa na nse fabonga biloko wana, kiti na Musée national mpona tobatela mémoire ya Pepe Kale. Ta mosusu beaucoup de gens makasi, voilà, Saka Kongo yo bwakisi matanga ya mapolina, bakonzi baye te, bamisie baye te, pourquoi? Bon, je crois que il faut baevitaka kosala conflit na sans danger, parce que nga mutu nabengaka bato, likambo ezali, nabengaka bakonzi, je crois okozala na Bongo bakonzi na bamusicien oyeba ete ke wana aza mwasi ya artiste ya défunt Pepe Kale, azala asala na minene na mboka, fallait kaka tiaka Kongo ye kaka bato oyo interpellé mokili ya to bango mo bazalaki na conscience wana te koyake matanga ya mama Poli, mwasi ya Pepe Kale. Surtout Brigitte Anani na nganda patapata, yango nde aregretter makasi. Sandra Bumba, le Bumba, vraiment, monde atanga moko, ça m'a choqué, hein, ça m'a choqué que tant que maman ya mama waso baobsèque, les gens voient seulement barrivé ke lokola mosa Pepe Kala akufi, nde alobaki na yo mama Olive akoya, mama, mama Denise akoya, mwasi ya nani, papa na biso Vidal akoya. Les gens voient seulement les enveloppes, valeur. Bato ebele baremarquer yango ke on n'a pas vu vraiment de grands noms oyo bazalaki pembeni na Pepe Kale, même bakonzi makasi. Namonaki honorable Arrête Wamo azalaki. Napesi mbote, bazali en tout cas. Mais mais soki asala danger, azalaki na kati yango, parce que les gens ntango mosusu akoyebaka rôle na nga te. Rôle na nga ezali kopesa sango, kolakisa mutu likambo mpe ezali kopesa importance ya mutu. Topesi bon anniversaire na papa Masaro, 81 ans. Papa Lutumba, umela, umela, umela. Ntango na bana papa Lutumba Simaro, ntango mosusu papa Lutumba monango biso aventure, mais ntango amoni yango akokama, ah nzoka, parce que oui, beaucoup de gens me reprochent beaucoup de choses, mais bayebaka chez les autorités na ntongo tokoma makambo waso, une autorité, ntango makambo waso évolué, abi: "Monsieur, mais pourquoi on te comprend pas?" Tosisa na mamu ya mama Pauline. Tozala na mama Pauline oyo, pourquoi baartiste bayaki te? Ezalaki mpe likambo kobombana te, ezali likambo kobombana te, epanzanaki partout na baréseaux sociaux, partout batala, me bamisie baye te. Moni, c'est quoi? Yo balingaki nde okóma wana te. Non, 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 nga moko na évitaki, parce que moni, je suis en train de préparer un grand événement oyo abengi Congo hommage à Kiamwanga na Matete. Eza projet monene, même dans la cas ya mame waso, naboyaki na, parce que nga moto azalaka four moulin. Lelo so mosusu likambo ta mosusu lelo oyebi te, ta mosusu tokende kuna, ta mosusu mwa bitumba, koswana na baorphelin, baveuve, parce que les gens voient seulement l'argent. Vraiment que c'est fort malheureux, mais en tout cas, Pepe Kale, vraiment, atikaki mpo na ngai babiloko na ye, akosala tout to. Un événement mpona Pepe Kale koya yango nanu 20 ans encore eza nango nanu. Oyo moko edérange te komonaki ya baartiste bayaki te? Non, nga na dérange nga mpasi fo bazalaka ezwi ndeke tiako koseka te, parce que moni ke Pepe Kale azalaki grand mpona mpe à son âme, alingaki biso trop, alingaki oyamba biso mingi na ndako na ye. Asalaki bien te, mais nayebi te pourquoi bayaki te. Bon, en tout cas ezoka engagé nga, en tout cas personnellement esali nga mpasi mingi. Voilà, esalaki yo mpasi. Oyo namoni masa na nga Géré Zinga depuis Turquie, napesi ye mbote, sans oublier à mon vieux Vali Mbala, napesi yo mbote, babi na Grèce, Jojo Nkulu, napesi yo mbote. Bato bolingaka Kevin Epanda, tokosala toujours mosala na Congo Liziba TV. A nde kwetu tozosala nde makambo vetiaka Congo. Tomonaki lobi marche moko ezalaki oyo, tomonaki baartiste musicien, baartiste comédien. Oyo absence na yo, ondire ozalaki, ozalaki te. Non, ngai nazalaki na musique ti déjà. Le moi j'appuie makambo ndenge wana, j'appuie parce que sans danger, parce que dans combat baza nango wana, je crois bakomo comprendre tout oyo basalaka wana. Soubassement ezali sans danger. Bayebi comment difficulté, parce que eloko ezozanga kaka bamoyen na s'exprimer mpe nafandisa makambo oyo ya sans danger. Na j'étais hier na Misaki des Arts, après nga naza biso to na kama mpe waso, je suis de cœur avec bango. Mais un problème qui se pose, que ba artiste congolais dénonçaka bango initiative ya pour ya les perk eza mabe te, il faut surtout telama, mais absence ya ba grand nom, on n'a pas vu des grands noms. To bavérité so comprendre apa, namonaki Bodo, Papa Ngalufar, Kalunga. Kalunga nani, mwasi ya comédie komi nani, komonayela ngai même Edi Mboyo, namonaki vraiment que Nkolo na baye te, bamise mpe. Nayebi te, parce que ntango mosusu bamoni est ce que le père kazala. Non, il faut de kolanda initiative, c'est bon, parce que azo revendiquer bakambo, azo revendiquer wana bakambo ya vi nani, babengo nini? Autorisation de sortir, oui. Mambo ya FPC, mambo ebele bazo revendiquer, eza bien, baartiste congolais. En tout cas na remercier ba Vital Kamerhe, ayebaki bango. En tout cas que Messi va comprendre que les artistes souffrent. Ntango mosusu nayebisaki tosala, oluka nano kisi kisombe, obenga ta kisi kisombe, tosala action ya papa na biso Mwango Armand Brazos mourra à la maison, mourra à la maison. Mais pourquoi démarche wana, ntango ex président na biso azalaki, président Kabila, kwa likambo yango parti batelemi ete mpo anika na ntango Fatshi nde namoni bato? Bon, il y a un renouveau, un renouveau. Bato bango ya badroit na bango. Ils vont prendre un renouveau. Na ntango nyonso président, ex président azalaki, badroit boyebaki, bayebaki yango te. Na ntango nde bayo? En tout cas, na bunda ba makambo wana. J'avais donné beaucoup de mémos auprès des chefs d'État, mais nde balobaka mokonzi aza malamu, eka babata pembeni na ye baza bien te. Bon, de toute façon que marche alobi, en tout cas je les soutiens, soki nazo soutenir bango. Toyebi biso baartiste mosusu oyo batikali, soki kasi ya ndenge wana bobengaka, batalaka kombo te, batala idéal. L'idée, c'est quoi? En tout cas mpona likanisi alobi, 1000, félicitations na bainitiative ya Parce que soki ndenge nini, ntango osola na président na Bateki mémo, bateki bateki mémo na na bango, bango. Bateki mémo na bango. Après c'est Bon, bazwa réponse à ce mémo, parce que comme ekomi kuna, baautorité bazala mpe un œil na côté ya culture, parce que la culture n'est pas considérée. Neti nayebi soki kambo ya papa Brazos indépendant chacha, nzembo ebetaka 17 pays kaka papa Lufa, parce que souvent on m'accuse: "Tshaka Kongo eyanga bibembe, ozokufa oliaka mbongo." Mais quand je donne les SOS, bana bakompananga mame waso, ntango mame waso, mame waso, on a manqué que 1000 quelque chose de dollars pour baopérer ye, mais so atangi no monte, bazobimisa mpona bakunda ye, mais les gens bakokamwa. Mais vraiment ka ya papa Brazos, ka papa Lufwa, ka ya mama Impala, papa na biso Musa oyo bakufi maboke, c'est le moment na profite mingi oyo baka na poto basala bacommentaire wana. À sans danger ezali kokende kosenga bambongo. Moni sikoyo, Dieu merci ke moni azonga na piège ye, asengaka mbongo ya matanga, mais bazomona mpana azosenga mbongo te. Omoni ke on a beaucoup évolué, parce que tozolinga neti baironie wana, tolinga ce qu'on fait au moins kaka bato oyo bacomprenaka, parce que si vous faites internet wana, il y a des gens oyo vraiment oyo baza badérouté, bato moko amonaka mbongo, les gens voient seulement l'argent. Ok, il y a des démarches qu'on fait, il y a des démarches. Sikoyo tanto koma mami waso, yo oke na ndako, obimi bala ntongo, osali démarche mami waso, bana na ndako obiki no kolo ndako ayino outi batanga mami waso, namoni ata moso bwako biloko libanda. Je crois que na remesa mingi mabeya mpo ndako na oyo nga ma garde esila. Je crois que c'est le moment baartiste congolais tokende na nouvel élan, nouvel élan, ke bayeba valeur artiste congolais ekoma neti baclochard te, bamandia te. Neti ndako Sokoda eza mbongo, ndako moko l'état oyo kodebisa mpe l'état congolais mbongo. Si les assujettis payer l'argent Sokoda, mais okuta vraiment que Sokoda babiro moko extra. Mais je crois, avec des projets bapesaka mwanga basali wana, en tout cas je crois qu'on va évoluer. Sikoyo tomonaki mpe awa bobike boni nanu lisango ya mama Ewaso, programme ezoévolue nde tomonaki, tolobaki no programme ema le 26, non, le 26 wana. Tomonaki baartiste comédien baza so na makambo fête. Non, tokomona te. C'est au départ, ntango mama Ewaso akufaki, tomonaki image yango, bamonaki yango, tozalaki na leki nanga Lusandola. Sikoyo bamonaki fa tosala comité d'organisation, bamonaki esalamaki otusi bato bayoki déjà. Ndeti na organisation babiki balongoli oza lisusu te. Landa bien, ngai motu natiaki nani, JB Masamba. Nalingaki tous les associations, mais papa Masumu bazala na kati, polémique te, parce que kaka matanga koswanaka, j'ai évité ça. Mais JB Masamba, très malin, abandi kosala ba guéguerre, komema, kosala ba conférence de presse, parce que ngai nazali chargé ya administration na communication. Matanga wana, ye tepesaki événement, azosala ba conférence de presse, sanga nayeba, ameki kokosa bato internet oyo, soi disant Saka Kongo asengi 30 na matanga mame Waso. Je crois que bato bazolanda émission oyo bakozala édifie mpe. Soki omonaka Croix Rouge ndenge wana na stade wana, baya na stade wana, bapeyaka bango. Même soki l'état congolais ebola ye, ntango azwaka don wana, balongolaka mbongo ya administration, ya transport, ya communication, parce que ndenge tozotambola boye, il faut tozala mbongo ya transport, ya communication, kosala basaisie. Likanisi exemple, ozwa pourcentage na likambo. Exemple na biso, exemple Leketu ozwi problème na problème makasi, nake nabeti match elo 1000 $, Leketu misata 200 $ parce que eza mabe. Non, eza mabe te. Eza mauvaise foi vraiment, ke ezali ku Masamba na soki Junior Moya boyo, Moya, Moya wabo, so Moya wabo, so Moya wabo bake asala mpe conférence de presse, azo invité ngai. Mais ebi bapeti oyo bazobanga mikolo te. Tala Leketu, mokosi fosala émission na Kiamona Matete, oyeba ki etiaka. Tala Balutumba Simaro, Bawerason, bajibe mpe na mokulu otuna bango, bamatiala mwana Mbilabel betiaka moseki ye moso omonaka la rie yango natiaka na libanda. Mais je pèse, ozomprendre. En tout cas que même Zibe Masamba ameki kokotisa bana basi wana na nani na Bana basi oyo wapi? Mwana mama Générose na de la paix na famille, akotisa bango na jeu na ye, ndenge aye koluka soki mbongo na matanga. Nzela nano, ntongo ayebeti na idée ya kosalisa conférence wana, nano asignalaki ota te, ye abengi comme invité? Non, tomoni yango na nini, Charli Moikana, tomoni yango na WhatsApp. Yo oyebaki te, mamoni kaka message? Bango te. Bongo ozwaki ta, otunaki nanu te Waso nani, Waso, otunaki mwana ya nani, ya mame Waso te, nani? C'est quoi? De la paix. Ngai na dénonçaka makambo souvent. Les gens na baobsèque bayaka mpona mbongo. Si ya une obsèque, tokundaki mondangandanga nani osudema, akutaki nani oyo akufaki na Bakongo, nani komoyela ngai, tomonaki nini ya association wana te. Bango, toutes les associations basantaka odeur ya mbongo, parce que c'est moi qui a fait le projet ya baobsèque. Bamoni ba état de besoin. Alors déjà bacalcul esalami déjà. Ti okendaki na ministère ya culture, ozalaki wana. Bacalcul esalami déjà. So asalaki ngai kwa mpenga événement, déjà instrument, nazwa balocation, banisi, basali bacalcul. Mais papa, mbongo matanga baliaka yango te. Masunda base nabisaki yo, le premier ministre biso balao na pesi ye mboto, bazali, il nous a remis 8000 $, la famille a remis 50 $. Yo so moto moko awangana te, alobaki tiakongo nga, alobaka ah papa mpe motu na nov na pesa Gilles Max si alobaka kendo papa continue alili, ezokende wana ndenge omonaka ke Patrik Otinga, surtout Patrik Otinga alobaka na papi Meilanga, Patrik Tias baso bakende tiaka Kongo. Nzambe apambola yo. Ce que j'ai fait, satan komona kaka biloko mabe kaka, parce que nakima monde ya lokuta, nakima monde ya moyibi. Moi nazali na voiture yango, moni soki na kati elamba babengi Sokoda, ezali société, eza te biloko mike mike ya omoni ke tozali kosala tout mame Waso akundaka. Esuki ndeni ntango oyo babengi? Esuki ndenge nini? Même lobi Nabengaki yo, il faut oya. J'allais démissionner parce que na ngai nalinga sote moto asaka na ngai. Odémissionner na organisation? Na organisation, parce que tout mingi bayebaka, nazwa appareil, nalakisa yo. Même Jakiti déjà asengaki mbongo mpona Mame Waso, mais ayebi koma procédure ndenge esalamaka te, kosala raccourci. Napesa exemple nani oyo mwana ntuke babetaka ye lati, namoni te. Jakiti déjà azwaka matanga wana, mais ti mbongo ebima te. Ngai même ntango mwana matete akoyebisa yo, moi j'entre partout, nabengi ministre ya finance, mbongo Mame Waso, je crois dossier ekendaki 2 jours après. Lelo eza na banque. Mais n'importe quoi, JP Masamba wana, soki tokanisa wana, ayibaka idée ya Sans Danger. Koma ndenge tokokanisa bandeko nde asala bamamba nini oyo. Ye azalaki producteur, azongi producteur, akomi kokundaka bibembe. Soki eza rôle, tokanisa eloko moko mémorial moko nde akanisa bacomédien ya mabe te. Même napesa information, même idée oyo ya date le 27, le 27 ya obsèque ya mama Ewaso, c'est JP Masamba. Nga j'ai trouvé ça bon. Même nzembo ngo nasalaki, j'ai approuvé ça. C'est un garçon très malin, très malin. Mais napesa JP Masamba, oza petit joueur, oza petit joueur, oza petit joueur. Biso tokotaka partout, nana banuméro ya téléphone ya tous les autorités aza nango. Soki kamene aza en danger, sikoyo lobi na kati ya bureau ya ministre de la Paix alelaki parce que j'ai démissionné. Ministre akiti na commission, elobiki non, en tout cas ndenge kokomi pembeni, mbongo emoi nango te, bino famille boluka mo bokunda mama. Mais yaki, qu'est-ce que c'est, qu'est-ce que c'est? Na kati ya salle ekomaki kaka bakomi ko regret. Natali nga bino, Mami Waso alakaka ngai saka kongola kokufa, kunda ngai. Nakisaki motema, nazongela téléphone, directeur bafinance, mokonzi boni, c'est ok. Nayebisi bango non, dossier eleki bango bakuna ndenge bazali. Mame Waso baza honoré grâce à Sans Danger. Je crois que naoyebisa JP Masamba ke ezala mbala suka na so moninga na nzela opesaka mbote, leka oleki, naza camarade na yo te. Comprendre ngai nazali à Sans Danger. J'engage tous les Congolais dans le malheur, dans le bonheur. Kokange artiste, tokanisa, tokanisa lelo, akanisa nano oyo eza nini, Tony Bulia kati, Tony Bulia kati aza makala, akende kanisa ye te kaka so aboki ka mbongo koteka bapolo, babadge. Je crois que neti hier namonaki papa Masumu na ministère. Ministère, oui, papa Masumu. Mpo bameka kopusa kodécaler date nini ya matanga. Je crois ya message vraiment na kopesa bacomédien, tous les artistes lelo, ndenge biso musicien neti tobengaka mama Waso Wendo ya bacomédienne, ke Wendo akufi, JB abeta, Kofi abeta, Wendo abeta. Non, ke bamédite date yango, batika tomela, tolia, totambola. Mais bon, ezalaki déjà avant mama Waso. Comment eza te? Même indépendance, même nini, fête indépendance, quand un problème de ekwei, c'est les artistes comédiens qui sont plus touchés. Baya kolela mama na bango, bameka kochanger stratégie. To jour fête internationale ya théâtre, oui. Ba exemple na baye na matanga, après na poko basali neti Mame Waso, tokende ozonga 82, c'est beaucoup, on doit fêter ça quand même na biso baafricain, hein. Mais batika ezala soni mingi ke Mame Waso alali na nani, na cercueil, bango bazobina, bazomela. En tout cas vraiment que merci na ministre ya culture des arts, mama na biso Asli Madia. En tout cas merci na commission nyonso oyo mama oyo asalaki arrêté. Vraiment ke natangi bakombo déjà, JP Masamba aza nani na kati te, Jine Moyawo bazali na kati te, bango bazala nsima. Toluki bata biso babiloko mike mike, bokende, bokende, bokende. Tinda, tinda. Tokotinda yo papa. Eza makambo ya ministre ya culture, eza arrêté ministériel, eza likambo ya l'état. L'état, c'est l'état moto abimisi mbongo, eza famille moto abimisi mbongo. Je crois lekeci ntango osalaki émission moko boye, ntango okomaki 10 000 dollars, mais non, yo oyebaki ke mbongo wana ekoleka kutu plus mpo bakunda mama Ewaso. Ningisa. Oh, mais bakanga yo, c'est JP nani, JP Masamba ke diabolise na famille, bakanga yo. JP Masamba ke diabolise na famille. Comprendre, c'est un garçon très conflictuel. Mais JP Masamba, en tout cas biso ozali bacabinet molili, makambo kosala na mboka oyebi yango te. Attention, soki oye na matanga Mame Waso, soki mpona ozwa événement, oke louer banini. Babaffle, banini, bainstrument, banini ya kolouer no malembe. Mais il y a des marches à sans danger. C'est à sans danger qui a saisi les autorités. Awa nazolonga, nakende na présidence moi décoincer Mame Waso. Ozo comprendre que à sans danger, vraiment que merci na diaspora bakomprenaka sans danger. Oyo nayebisaka mama Pamela Mosa, Bambi Bagane, mama Bon Luzeidi, mama Koti na reine, en tout cas merci. Nabosana te Mira Kebi na Bove. Parce que vetisaka bosuki nde na baartiste mpona date? Date, c'est le 26, eza na stade de Martyr, donc le 27 na Négropole. Parce que mpona bamanifestation ya baartiste esuki nde batiki? To oyo bakoya baye, oyo balingi babini na bango, babini na bango, oyo bamela bameli na bango, balingi baseka Mame Waso ndenge akufi, baseki na bango, oyo bazala de cœur avec la famille, baya bakolelisa de la paix, bakolelisa Générose, bakolelisa ma Jeanne, balelisa famille Kwayolo. On invite tous les artistes. Eza makambo ya polémique te. Mais belenisi baolinga so makambo na wa te, neti baartiste bazongi nsima. Yo wana opusani so liboso, bave masumu bazozala te na bacommunauté, na baorganisation. Non, babangaka nde ngai, ngai babangaka ngai. On me craint, on me craint beaucoup, papa. On me craint. Bayebi, tala, nakosala démonstration moko boye awa ya moke kaka na pareil. Mokonzi moko ya mokonzi bango te. Vraiment que totelema biso moke na moto tosisa. Tosisi déjà. Totelema, tosisa na biso. Kiti pene ezali kweya. Mbala moko monene te wana sande ya Sandra Bumba. Sandra Bumba, apesi koko na Aniston mbote, baza bon anniversaire. Je crois que à sans danger, vraiment que 14 ans. Merci na diaspora, papi Mebilanga, merci mwana ngai oyo nabengaka yo Karim Aswangi. Vraiment que courage, olembaka te, hein? Okozola fuma mputu, nabosanaka te mutu na yo titi na Al Capone. En tout cas vraiment merci ndenge olasaka ye, le grand Mosenge, c'est mutu na yo César Loboko, surtout mutu bato na nga bazongaka tilo baningaka okolia, surtout mpona oyebi mutu na yo. Micho Noka. Micho Noka, le canet malheureux, epesa kondomba. Caroline, Caroline. Carolia, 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 Bilel Manianga, Bilel Manianga. En tout cas napesi mpe jour ya bolingi mbote bazali. Message. Mais là, message ya kolasa la diaspora, en tout cas que napesa bango ba respect mingi. C'est grâce à bango lelo komi boye. Vraiment que Pamela, Pamela Sekola, mopela ya koko. Afilora motema. Afilora baye nanga wana mwana ngai Karim Mokonzi ngai. Papa alobi, papa azobongisa bateni ezoya, surtout motu na yo nani nabengaka ye nani, Sylvie Kabeya na mobali Didier, espace mama social, espefac mama social. En tout cas à sans danger, vraiment merci eketu otikaka nga te. Vraiment ke bato namoni bandeko ye. Invité tout bato oyo bazoki numéro contact ya Mame Waso, numéro mama mwana na ye, batinda contribution. En tout cas numéro na yo oyo mpona na baconseil mo, baremarque. Non, en tout cas na besoin ya baaccompagner sans danger. Ça manque beaucoup de choses, ba caméra, moyen de transport, mabebele. En tout cas bosoutenir ngai, 00243 81 657 0958, hein, Eka Obama, oyebi yango bien, 00243 81 657 0958. Wana Angèle Boki, Angèle Boki, oyebi numéro bien, 00243 9 92 30 43 40. Nabosana te kopesa ya Brigitte Lita, ndeko Lita Bembo, ya Ani Lita. Vraiment que Lita Bembo tatanga azalaki sasa azwa mpe madibo badroit d'auteur na Sokoda. En tout cas vraiment que Sokoda, bato nyonso, tous les artistes ailleurs, soutenons la Sokoda. Ezali ndako na biso, eza ndako ya libanda te, eza ndako. Ya un problème boya na kati, ezalaka soni mingi koswana kaka kofunda na baparquet, eza kitoko te. C'est un problème autour d'une table. Napesi papa Tumba Simaro esika azali bon guérison, bon guérison, français, bon guérison te, guérison. Papa akendaki kozwa soni na poto. Mama, bonne guérison. Noko na nga te, papa, il faut kotuna ndenge yomba fo abwe. Merci. Ado Panzo, Ado Panzo, vraiment Ado Panzo, vraiment que merci mingi. Nakosi koyebisa yo, tozo préparer kotala masamba combien qui est très très malade. Là on ne voit pas la. On ne voit pas le comité d'organisation ya kosauve moninga, kaka comité d'organisation ya kokundaka baartiste. Eza kitoko te. En tout cas, mpona Mame Wasa, en tout cas, paix à son âme, la première dame. Merci na bato bolingaka Kevin Epandela Kechu. Merci bato bolingaka Congo Liziba TV, abi YouTube ya biso, TV ya bino. Nga nayesaki bino ti 2019, moto akotyoka na botyoki te, na boleli te, ti tozalaka na bino awa. Bino nsima kamera ezalaki bongo Fredi Nsoki, Frédéric Nsoki. Babi azalaka na nga, toza ne partenaire privé e babi ba équipe nationale. Bientôt là, les 14, 2 ans, équipe nationale, tokosalaka nde tomesaka kosala. Bato bosoutenir biso nde bomesaka kosoutenir biso, botika biso te, tozalaka toujours na bino e biso tolingaka bino. Bi numéro na ngai eza affiché wana, bobenga ngai partout na koya na kosala toujours émission. Baremarque na bino esalaka nga bien. Nga leke tuna osalaka mosala naka mpona bato nyonso, mais mayele ndeka ebele. Kabongo Kasongo, mon grand joueur, il est tellement mignon. Je t'aime trop, Kabongo Kasongo, mon joueur préféré. Ya motema. Check. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.